Bele bando ganga ba international ke États-Unis na concert ni mundele moko azata na salle. Bata mangala tia boye bato eh toke boye eh epesi sikoyo différence na bafestival babengisaka bino président na biso jiba abe sapelote obongisi eh? eh? wana président biso tolala mambene te créa biso tu ndenge wana père ya wenge si ye te aza roi omona te na zénith alata couronne ya baroi donc ye sa majesté oh, wana père wana père ya clan wenge papa na biso tu nde bakalaka wana na master vensone mokulu obi master vensone ah, nga naoloba naoloba makambo ya, ya roi naoloba te baprince ube naoloba soki ba ya baprince te naoloba roi naotoloba lisolo eh, moto alata mpela na couronne na motu mama na ngai ye balobi bandeko na ngai ya europe bandeko na ngai ya états-unis bandeko na ngai ya mokili mobimba oyo tolukaki eye na bandako na biso ayuna balobi na box orao telecom avec wifi bokorecevoir plus de 200 chaînes na batelevizio na bino Merci pour la confiance, merci pour la fidélité. Vous êtes à Kinshasa, à Brazzaville, à Paris, à Londres. Laissez-moi vous dire un grand merci. Bozara toujours branché là. Box Orao Telecom avec Wi-Fi. L'actualité nous oblige. Pourquoi pas la rapidité, c'est nous. Merci la confiance, Nabino. Merci, merci à la grande équipe. Orao Telecom avec Wi-Fi. Leader ya. Bana Kin, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokili Mobimba, site ya se moko. Afrique Info avec Franck Stemay. Kiyandankala, twende! X Bass Marandura Bonjour chers internautes, et bienvenue sur votre émission Le Vite parle, une émission portée toujours par votre simple servante Gloria Olangi, américaine Perdo Congo en Afrique Info. Merci à vous tous qui nous suivent partout, nos fidèles internautes, Balingara Bisu, Balingara Franck Stema, et pourquoi pas aussi à Janine Kiazola, merci à toi, grand prêtre mère Babi Mossa Pembe, merci Nayo, merci dans le véritable cause, ya Willy Moucheni, le vrai code, ya Willy Moucheni, pourquoi pas aussi à Gauthier Mascotte, l'homme idéal, ingénieur du banque, merci à toi, Ricky Kabambi, le vrai, hein, merci à toi, merci à V, Jojo Ngonda Imeno, merci à merci pour tout, merci Janisita Chunga pour tout, Yanita Sita Bara Mouchouri, Moninga Bato Jean-Marc Onzita, moi, ma tata Sona, Kata Suisse, sans oublier encore le vieux New Star congolaise, merci Nayo, merci Tante Mireille Vemba, Serge Vemba, Galor Vemba, Bourgmestre Ngingo, ton Kata Paris, Sekula Maya Lobo, le roi, le roi Francis Malumba, Elvis Galaxy de tout le temps, merci Nayo, merci à Maman Émilie Zeba, Maman Émilie Zeba, Mtema tous, Pépé Lambetolo, Maloriste, la congolaise, merci à toi aussi. Je suis avec euh, un guitariste à Mouné, Nambo, Biso, Oyo, Tango, Bomona, Rebes, Bosepelaka. Après avoir été en dehors du pays, ils sont de retour, hein, Bazang, vraiment, Nambo, Kana, et là, on a déjà. On va en parler par rapport, il y a générique au pays, au Balobi, qui a crime, eza bacrime okobwaka te malgré déjà blaise aspikaki biso maintenant towana directeur artistique ya groupe je suis avec marc ause moto ya makambo marc ause moto na nyonso ya bangana ne makambo te babiso omoni eseka ya kopanda nde nteke na kati ya émission l'invité parle bonjour marc ause bonjour Gloire Olangi donc ma meilleure vœu merci pareillement ndenge kuna bonjour te nanga zwa bon retour yango moto elakisaka ye na orchestre banani babimaka bimaka bayaki ntango opesa bonjour ozopesa oyo nde mona bato bazalaka ya baorchestre bon retour au pays merci yango wana nde merci vraiment ozosinga na siete nanga ça se passe comme ça mpo bato bazolanda biso bamonake no moto tozalaki nanga te na bato bazalaka awa différence yango wana ekomi makambo bavoyage bovoyageaka te bona baproblème ya babon retour orchestre ekobeta te bobeta soki 6 mois 4 mois 8 mois na bokota ata na avion te eza defo eza maladi donc yango olakisa orchestre na ekomi te obe nani ebeli te ya mobesu na nzungu orchestre oyo ebela donc euh, soki esala ebele nasi ozala ata 2 mois baoningana te nde baoningana te maka ozwa mwa bilan na moke ya 2016 2016 elekaki positif to négatif Euh, bilan na nga eleki euh, dans la vie il y a les hauts et les bas et puis voilà donc nde tozala na mokili boye eloko ezalaka 100 pourcent elaka te mais totalaka mingi maximum donc nde omona mpena maximum ya masolo eza bien premièrement eza na nini eza na souffle de vie bonne santé bo biloko wana soki eza handicapé moto azala na incapacité ya kosala mamusu oyo elandi na nsima donc wana c'est-à-dire donc na remercie nano nzambe euh, oyo asala likolo na se oyo asala glo olangi oyo asala na nga mark auzi ozo comprendre oyo asala euh, gabin tokodi na, na bundes oyo asala kayenga mwana nkazi donc euh, eza elekaki nango bien mais Makambo mabe mpe ezangaka te. Mabe parce que mo okotaki makala. Nga nakotaki makala, papa Wemba atiki biso akufi, yo okotaka makala eza ebele. Nazosala bilan moko, nazozo généraliser oyo elekaki na mokili na biso. Totaki kosala baperte moko, basere Marie Misabu badaye, Makausi bakangi ye, donc eza nyonso eza na CV ya mama mabe elekaki na 2016. Ozo comprendre? Ti toye kosukisa grand prêtre Ladi Luya, ye moto ayo tozwa litabisi ya systématique, barécupere biso grand maître Ladi Luya. Toloba baperte oyo tosali oyo bato bazoregrete, bapasi oyo esali biso na mitema ya 2016, baye kobeta biso nzombo le soir awa epa PDG Michel Ladi Luya, nzombo le soir ya kozokisama. Donc eza Nzambe moto alingaki eleka ndenge wana, tosala nini? Akomaki edete tel marque oyo akotaka prison. Ozo comprendre? Na vieux Kalonji ya RTNC oyo asala biso bakaribu wana, bomona toyaka tovimbaka wana, réalisateur nango papa Kalo pe ya sonam, ye mpe lisusu atiki biso, toleli trop. Et puis même année basangela Jésus de Nias na baorchestre nyonso contre ye moko. Donc alobaka te, yango atindaka te, batindi te, ye atindaka motu te. Bamoni oyo bamoni mbamo ntango oyo oloba eza donc nzere fere abatama atindoka liboso babiso omoni mwa mama soso mwana soso atongi na atondi na nzungu seke mama aza na se. Non, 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 motu soki azoloba te, bo tozwa bamaître Igi Matadi, avocat de Barabas, poani po soki komi kosambasambela nga ajoue rôle mo lokola mwa avocat moko boso na molika moko eza injuste, yango nabeta yango ndenge wana, ekende na ndenge wana, eza teke no bato bakumba yango soki ndenge nini ezalaka. Donc na nsima mabe elekaki likita, donc soki otali groupe baorchestre baza, donc bango moko nyonso basala likita na bango, bakombataka Jésus de Niance Ferre Gola likolo ya nini? Likolo ya voix Nzambe apesa ye. En tout cas Nzambe ye moto apesaka ye voix wana, eza nga na yo te. Oyo oyokele motema likuni oyo neye neti Maka Ozi Costa Couleur, le véritable code ya mboka ya solosolo. Napesi ye mbote ya sikoyo na azobeta tour d'Europe. Bakode mpe eza problème. Bakode oyo na asombelanga motuka, asombelanga motuka. Alukaka komoni paso. Po mikolo oyo pena nakomi na Chrysler, pena grosse fire de kiti na ye biso natekaka bakare te, bomona pena trois bord evanda toza na yo, omona Chrysler ya mopialenga. Donc en direct nazo remercier Gabi Tokodi de Bundes, ye na mwana nkasi na ye Yannick Kayenga, bayebi kindoki. Ntango nazoloba bayebi tactique de jeu ndenge ezokende. Omoni lelo grosse faille, donc eza lokwa 2017 ebandi ndenge kitoko, nakoti mbala mwa impolo ya sika, nzembo ya sika ezoya fautif. Donc gloire à Dieu, Nzambe ye moko ayebi ndenge azotambusa mokili. Nzembo ya sika eza fautif. Avant tobatisola fautif, tomoni mbala moko bobwaki générique moko. Félicitation premièrement ya Dada, papa Dorado, Prince des Amours, esika aza na Paris, bango mibale napesi bango mbote. Mark House, nzembo ebimi me bacri ebimi wana, les gens pensaient que fa bolongola yango, bacri ya mwana bato alongo déjà pala komona pa Verambo, bacri na ye dasa babos, me bobwaki oyo na générique na bino. Te, omoni bacri wana, likambo bacri nayebi te, nazokamwa ko mbala liboso toyokaka bato bawelaka banzembo, mbala liboso pene omona bato bakomowela lokola eloko ya kowelela eya lokola lisolo ya mare oyo bawelaka mwana na film ya Yesu, oyo moko alobaka boma yaka tosanga ye biso nyonso, ye moto arivesaka aza kolo plan te. Donc biso nde toza boye, motu akose kobeta eloko wana, yoka na nsima wana nde ezobeta. Premièrement faut koyoka na musique oyo ya na se. Musique eza problème te, cri ya bato nde eza un problème. Kasi cri faut aza support et puis otala voix nani nabwaki yango, Bercy mwana grand animateur ya mboka oyo, animateur oyo mpena donc asimbi makambo na actualité na bacri na ye oyo bawela ye. Bacri ya bato. Cri ya bato te, cri ya motu soki aliki ye na sokoda, kende na sokoda kokokoko, tala cri oyo yanga sokoda, bakotala mikanda soki eza yo cri na yo, bapesi yango mpe bakize moto azwaki cri na yo. Fois même cri na mpe Verambo azosalela yango kuna danse. Biso nde toza boye, toza baexemple à suivre. Donc bato tu bakozwa na bango ndombolo, babwaka yango eza ya bango, babwaka bakibinda nkoyo eza ya bango, ndenge moko mpe bayobwaka babosi na biso, topesi bango na ndenge. Mokolo cri nde akei nde kuna parce que bato tomonaki ntina video, Verambo akabela bilamba, obina ma danse na ye, dasa babos aobina yango eza cri na ye. Et puis babosi bozolobela biso, tozoloba babosi mosusu, danse ya babosi oyo biso tobwaki eza babosi ya bamiyibi ya balutu te, eza babosi ya bamitungu ba te, eza babosi moko boye aloka balusaki vwana toalaka na bango, babosi dokolo oyebi ela bapatron moko basala baentreprise bafutaka bato. Donc eza différent. Babosi oyo bozolobela, bosi mosusu oyo oza frapper, yo obwaka bafrapper ebele, mosala no place asalaka oyebi te, mais vie nanga mpe oleso tuna ye mosala nini osalaka na mbongo ozosala. Point d'interrogation par rapport à biso. Omona nga naleki, nalobeli Costa Couleur. Omona ke na c'est un entrepreneur. Omona mpe naluesa baéchafaudage, batracteur, donc ekenda kosala nzela badimba. Yokanga na biso, napesa explication. Bino bozwaka kaka ntango tozwaka, fo yebana ozwa eloko euti wapi. Ojour baya kolingela bino association de malfaiteurs, babengaka yango bongo. So osombi eloko. Moyibi oza en preuve ke moto ayibaka balutu, moto bwakaka bafrappe. Oza bapreuve nango mpona okite baporte de plainte? Olobi plainte, plainte epa na nga. Soki oporte plainte, eza mabe te. Toza na mboka ti moto aza étranger te. Ntango yoki esala plainte na yo, nga ntango avocat na nga koya, et puis voilà, tosambi, bamoni oluka place. Nga natangi nkombo na yo, soki nkombo na nga nazoloba moyiba balutu. Mutunguba. Mutunguba, koko bilali mpe ala mutunguba esui ye te. Mpo ani koko bilali ya théâtre batiaka ye, mona basani batie saisa, azosimba mutuni eloko ya micro, azoyemba nango. Mpo ani ya déclaré te yoso. Obanga tozonga su makala po niveau ozokende nango, ozonga makala bi bomona rando makasi nze na verambo. Te, biso toala rando na mutu te. Epe mission na nga, naotala, naosala émission, bakomba ozotanga te. Nga naosala émission na nga, naolobela le padre, nazolobela président na nga. Donc oyo nga nazoloba na oyo ozoloba, je sais pas, nazokanisa te ke toza nzela moko. Nga nazoloba motunguba, nazoloba oyo atiaka yombo na motunguba na ye wana. Tozoyemba bosa bamiyiba balutu te. Biso toyemba baboso bala te. 2011 mutuka palole atiango rouge, 2012 apalole bookatoni, azochange bakar. Tozoloba bapatron lokola badokolo, ozo comprendre, balusaki vana, bapatron moko, babos moko toyebaka na Kisasa ke omoni mpena no aza boss moko indiscutable. Et puis otali bandeko ne babonga. Boss abongaka ye moko te. Boss fo bonga, otali mpena ndeko ne, ah, yana ya lupanga, yana moto mona awa bien na mutuka yana ye. Et puis voilà, biso toyembi baboss na ndenge ya baki patron moko ya voix normale, bapatron oyo mpena ya patron au vrai sens du mot patron. C'est ça, eza confusion te. Bokumba yango soki nini polémique. Eza polémique te. Mpona olukaka kimia, pourquoi pas botika na bino ka lokwa longwe na ye? Je pense pas que Bercy lokwa longwe maison me bacri ofala boka babwakaki yango, batikaki akende nango. Lokwa bomoni ke Bercy azangi bacri, bopréféré ka boluka rando ka na dasa babos. Bercy, so otali générique na biso ya mibale, tobeta coupé décalé, abwaka andondo andondo fine batumba nyama. Me akende baorchestre mosusu, abwaki bandondo babina, tokangisa ye motu. Omoi mena ndondo basaleli yango séquence, otalaka, ah, neti sikoyo cri moko mpe tobwaka escalier kumbanga mpona mata. Atalaka moko alaka longa ke kote mosusu, azwi cri ya bato, azobwaka na ye. Cri na ye o aza kuna, abwaki te. Soma sikoyo bafuti na obimisa. Golbert na maison mère. Nayebi biso neti sikoyo escalier ongo, sikoyo babiloko wana ezobwakama déjà. Bo moto akei, ake nango, sikoyo okóma kuna, bobandi. Ake na cri na ye. Non, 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 awa ndomona awa, naopesa bino exemple ya Bercy. Omoni bato mosusu ntango barécupéraki Bercy, bamonaki akomi lokola talaku soki nini nini. Bercy aza bon animateur, une très belle voix, aza na feeling ya cri. Mais makambo nyonso, ata wa Cristiano Ronaldinho, ata oza Messi, esenga fo ibenge na yo moko azala. Bomoni bato mosusu nde bakotiaki Bercy, bomoni mpena Bercy, bato bayoki Bercy te, ekomi oyo Bercy akoki te. Mais ntango azongaki epai ibenge, le padre, le padre ayebi so, ayebi système déjà, azobeta système ya losange. Bercy okobima bo Blaise Créancien, oyaka boye Riti Nzele, milieu du terrain, ozokabola bale, ozokoprendre tactique wana bayebi te. Yoka sikoyo elengi sikoyo ya Bercy mwana, bato bazobenga nga bafélicitation Bercy mwana. Non, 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 coupe toboka, tika mokolo mbongo alia bambongo na ye sans peine. Oka Bercy bokosalela confiance par po azali motu mwana eloko ane traité po alongwaka na ye, alakaka. Traité, totindaka ye bamission de service po aréanime baorchestre elingi ekufa. Biso topartageaka pouvoir, toya baégoïste te. So tomoni orchestre moko elingi ekufa, non, kende kuna loka bamédecin sans frontière, bokoyede bango nde omona guerre oni ezotinda basaki ya baloso na basukali mpona kodefendre bato bakufa te. Nde toréanimaki baorchestre mosusu, eza mabe te. Ntango tozobenga ye Jésus de nuance, eza te tozobengaka mpona nkombo na baacte bolamu na ye. Tala orchestre ndenge ekufa, tinda pot de fleur, totindi pot de fleur moko kuna. Ah, nini ezobeba? Bopesi se Nicolas mpe komba pot de fleur. Te, yo sikoyo koma otanga bakombo. Nabika mission na bino azalaka kuna, eza Arkeli na Yebi na yo pot de fleur eza kaka ba pot de fleur oyo batekaka mosusu yango oyo. Bo pot de fleur ekotala zamba ndeni fleur? Yango naloba na yo, eza mutu te. Ngai naloba, ngai yo so okuma wana ndenge journalisme ya mosala na yo, ngai atekoma mutu te. Omo mama olukelaka nga. Marc House, je suis avec Marc House, allez-y comprendre Marc House, Soro Yambi. Allo Baraneka, merci à toi, le Gauthier Mascotte, l'homme idéal, ingénieur du banque. Sois la bienvenue dans Mora Nabiso, Janine Kiazo, la montée à Franck Stema, Ibato, Sate Bango Banani, merci à Mame Mise Bamutuma, tous, Pepe Mbetolo, Maloris, la Congolaise, on est ensemble, Janice Tanchunga, Poutiani, Tassita Baramouchou, Jojo Ngonda Imen, le grand frère, on est toujours ensemble. Marc House, bon, mon que niveau, bon, mon Kende. Eh, eh, groupe affaire ezokota barando toyebaka fere la mosusu bien ave rambo toyebaka fere bien asolaka bien na mosusu bamisia mosusu mais toba bien te mpo net elongo wana okomi susu na rando na bajournaliste bokangisa bajournaliste bomona teke nivo boki bato baoyina fere bayoyina vraiment fere makasi akomi nzere mise moko aloba te maa trop rancunier bato bakangisa bajournaliste bosala baémission te le padre akangisa na journaliste ni banda bana musique netika bango funda ken boporte plainte non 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 moi je, non, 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 je ne pense pas nayebi nao te nayebi te ke non patron na nga akosala acte ya ndenge wana nayebi te biloko mosusu akolala kolamuka ata mosusu biro mambre moko boye akotaki nini moko basala eloko moko mais nga na proprement nde nayebi le padre d'ailleurs atala wana baémission ngo te bato bafunda bato ya bato batalaka baémission neti ngai donc ah, batalaka nde ngai donc ozomona kena mokolo lider ye moko ake kolela ake kofunda mpo batalaka ngai etalaka mpe soki oza na moto mopepe oyo bato bakoya kotala yo neti nga vouloir ou pas olinga biso olinga biso te so bamoni marke auti moto akoklike mbango atala vouloir ou pas ozo comprendre etalaka mpe bamopepe yango biloko tu baloba nani aza na maximum d'injure oyo bato basalaka baémission balobaka batakaka na motu moko le padre mais aucun jour omona akangisa motu moko ya journaliste moko et puis voilà mpo azwaka na ntango otala yango te ntango mosusu motu mosusu atali azolobaloba na mosika ye mpena mpo na ngai nde nayebi le padre il s'occupe pas na bapetite chose ndenge wana jamais. Générique ebibi bato babi clip kitoko mais danse clé eza te. C'était la même question natunaki oyo natunaki natunaki c'est comment Blaise créateur natuni mpe babi danse clé eza te danse moto kobina danse vraiment boto oyeba te bacré eleki ebele ebele na kati ote ozalaki pressé. Premièrement, cri de base ezali danse ya baboss ozomona babandi générique bakomi boss donc baprécise te oyo ya mutunguba o mutu atia bayombo ube apakola soki batentiki na bamandefu te balobi boss oyo babwaki wana simple boss tak donc eza polémique te soki oza na problème na mutunguba boss ya mutunguba te ah, naoloba koko bilali ti nga naoloba koko bilali eh, na problème na koko bilali ya comédien ayebi ma mutu wana nga na ye naoswana na rando na koko bilali nga na rando na koko bilali na rando na mise moko te mpo na kotikala mpe kozala na rando na mise moko te. Donc il y a plusieurs mutunguba dans la République démocratique du Congo. Oyo azo kobima mutunguba ono ngai nayebi te. Oyo ngai naoloba ngai nayebi koko bilali. C'est tout. Mutunguba oyo ngai nayebi ala koko bilali. Nayebi te soki okumba ngo ndenge nini gauche à droite. Bref, générique na biso tosali d'abord esa na message. Omoni vieux Bokul ntango akufaka abetaka tolo mpena bato mosusu akolobisaka bango te abeta boye. Il faut toyeba ndenge torespectaka ba bato lokola oyo basala musique na biso ezala représente libanda lokola bavie bokulu bato ebele bagangaka bainternational ya bainternational ya kwanga na makayabu ah, le seul vieux abeta show me the way disque oyo ayembela motu te sans disque ke non ya world mpena osali mpena wisha moko mpena boye ayembi bashomi na we moninga na ngai yoyo nzembo moko ayembeli motu te sanki apeso moko matolo ve beaucoup la pratique disque ndenge wana ozo comprendre aza mutu moko boye tokoki kotika akende na persi boye te c'est bon bakotia micro wana boni moko moko ya ya kolela mais na disque na yo moni le padre na disque ne a immortaliser papa Wemba papa lobaki oh la vie est belle débrouillez-vous débrouillez ya liloba nini soki okufi okotikela baleki yo na nsima débrouillez-vous wana papa alobaki yango interpelle le padre azwa mwa idée que non malgré babitumba eza débrouiller atake mwana mobali oyo s'en sortir omoni no message no na générique eza tozo reconnaître no papa wemba na mokili kolingaka tozala na problème na bato bakufa ba vieux mosusu ozomona na bana problème na ba vieux king kester bakufa na bakanda na bango bapapa oyo bakuta grand pete abeta tolo ku kotanga komona nga meme pas na émission même na nini ntina koda ye ozo comprendre ntango bato bakufa ebele bongo bazokanyela yo jour okufa bakobeto mabe ya kosakana te ozo comprendre. Donc mpo ezali alikita deya de rando toti koperdre grand prêtre lisusu. Grand prêtre lisusu, grand prêtre lisusu ladi luya lisusu oyebi adie lisusu na kanda lisusu ya bato misusu. Donc na biso bakobetama mpo section eza kuna. En tout cas, motu fo abongola motema, kozala na rando na bato bakufa wana, bato bomoi, finalement moto akoma inhumain. Kandi mona Fera na rando na Wera na aza na rando te. Na Fali. Non, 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 président na nga, soki nakosi botuna ya nani oyo ye ayebi. Nabengi ezokima na chanteur te, maloba ezokima timba. Donc maloba ezokima yo bo oyebi wana cd so osombi otie fonctionnaire oyoka ke omonaka le padre ala na problème na mutu te. Oyo bango ti mokili okokufa, bakotikala koreconnaîtraka ye. Ozalaka problème na mutu te. Bosala clip mo vieux jali, botiama mutu mande mona ventoni. Non, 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 eza baerreur ya usine. Ah? Eza baerreur ya usine. Usine azwi mutu. Akosala mutu mosusu akaisi na asala ye to akende asalaki olangi moko boye. Donc eza baerreur ya usine, ekutana nango, ça arrive même na lipa, omona lipa oyo ekokani ne mosusu ye moke, ekokani na moke. Donc elaka baerreur ya usine nde omonaka nde esalama na bato moko. Et puis voilà, eza te keno eza exprès etutana kaka nde bato balobaka boye, mais na kati mpena boye, non, non, non. Biso tozwa face wana, toyebi ke face wana ekokani na nzembo toyembi. Po ntango osala eloko, il faut tala conception ya nzembo ozosala. Ya neti sota na film ya Nigérien, mare moko ala esprit mabe, so bape rola bamebe balukaka mama wana, mama pasa mpo so bape wana mosusu ini de de wana, so ye elongi nde ala mingi ya chéri moko ya vrai chéri ya bolingo, mais so bape motema mabe, bapesaka yango elongi moko boye, eza chaque figure ya na rôle nango. Kota bando oluka bopesa rôle ya vieux, boluki motu moloka ventoni. Te, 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 te. Oyo soki okende wana ndenge ya polémique, nga alobi ka elongi ya garçon wana ekokani na nzembo wana tozoyemba, c'est tout. Mark House, bato babi na disque basentir yo te, on dirait bakumisi baguitariste mosusu, babi obetaka nango te, yango kaka linzaka mosusu moto eleli na kati eza ya Mark te, babi nsima baoki Mark House te. Mama na ngai, nayebi so mboso eza na kati, ozoyoka te ele padre clin aka kitare na tiki Chrysler. Les gens déclarent aussi, babi yo mpe obetaka te, mais oza koma no porte parole, oremplace Trésor Congo. Non, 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 non. Po bakambo okende osuspendre Trésor Congo na RTNT, yo oza nani, Mark House? Nga naza moto ya service Alkaïda, ndomona nga na caméléon, changer de couleur. Donc bako soki ogafe nalati, soki omoni nga nalati costume na te, mouchoir de poche wana ekomama baarticle sikoyo wana loka tosha bamaître yiki bavocat de Barabas yiki Matadi wana eza na bafonction ebele. Yango moni mituka ezokoma ebele, Chrysler ekoti wana, grosse faille, Benz Acosta couleur eyali, et puis na mwa ketch mpona kotikaka bana na bachiki kozonga ozonga bwana. Yango moni mpo barole eza ebele, otuna no te, mituka ebele ozosomba boye, obetaka te kaka mituka ebele. Ofingaka baso, ofingi moto batindeli voiture. Jamais osalana te, jamais, jamais. Nga nafinga motu te. Mofinga motu, me moto akokangisa ngai. Wana ba trois plainte déjà, biso kala te baokanga. Soki moto afingi motu, kokanga motu ya kolonga. Motu baokangisa yo. Kokanga mo wana, moto oyebisi nga soki olobi boye, nga sikoyo naketunda mpe nga nakoprofite, nake porte plainte. Nayebi motu na problème na motu te, bayebi akekangisa nga. Yo oza témoin makambo wana, yo mpo kolanda ose justifie mpo kolongwa na nga. Biso toyebi. Naloba kombo moko boye, moto alukisa nga, nayebi problème na ye te, alakisa nga nataki kombo na ye, nafingi ye, nasoli na nani mpo alukakosa population. Ntango balikama motungu ba biso toyebi ke motungu bato bareza veram. Ntango oloba boye, bilo mosu oloba place babos, toyebi ke veram te ko bateke ngai. Olobi yango. Te, Makauzelebima na monoko na danse eza ya bilo te, place babos ocontredire biso na ndenge. Non, non, yo ntango olobi makambo nyonso na ngage ke yo. Okosa nde biso. Yo moto omoni nakosi yo, nga na biso vérité. Sikoyo qu'est-ce qui prouve ke ve Bilali na ndimi te kaka na rando na yo? Ve Bilali wana, ve na ngai na rando na ye sikoyo. Rando ani baoleli ye, apesi densité, abini danse. Soki ngai na ye tobebani makambo moko, ta mosusu ya petit moko na kuzu na ye obetela okolo nangi nkoko Bilali mwasi, peut-être entre guillemets, oyeba nde. Yo na Gigola boyelani. Nga na Gi? Primaire mo na kati ya avion, babi gia démarra yo, tia mama à l'aise na kati ya avion. Avion te, eza lokuta. Gere démarre nga ebana ndeni nga na garando ya za leki, yo za chief. Presse na biso kileki atia yango libanda neti sikoyo touti voyage, Gi akendaki te. Oyebi réseau esalaki Gi atikala te mpo monake mosala eyalaka mosala kiyaya na leki. Touti voyage, akende, Gi akendaki te, Shikito akendaki te. Na trois chanteurs seulement. Kasi mpo na mambo ya éducation, mpo monake patron na biso ate makambo oyo kileki yo te, eza mbongo te. Lelo tomemi na babiro bakei, bamaître bakei, et puis voilà, badanseur bakei. Bon, outi otuna nga likambo kingandi amanke kingandi. Soki motu bo amanke, asali mbeba na orchestre, bakotangela article ya kofanda. Ça se passe comme ça, eza une grande entreprise. Toza na barèglement d'ordre intérieur, ça se passe comme ça. Trésor Kongo atinda bamessage ya mabe, aloba mpona Ferre, bolimbisa ye, bozongisi ye. Bon, sikoyo na voyage ya mosama, bobi atika po amangaki la mosu Mark House. Non, eza mpona manke nga te. Bamakaka mutu te, me bamakaka constitution. Omanke mibeko ya mouvement. Mpo nga na mobali, motu soki amanke nga, tokumbela wana yaki mibali. So omoni mamu oyo appliqué, orchestre ekoti, esuspendre moto, efandisi motu, eza saki, eza ordre intérieur, eza makambo eza libanda orchestre te, mais ya mambo eza na kati ya orchestre, ça se passe comme ça, ouais. Obi vraiment presque na suka, Mark House, kesa suka mpo loba makambo ya groupe. Bagénérique ebimi ebele ya baninga mosusu, abino kaka ebele nde oyoki baninga batravaille. Tant que yo oza moto directeur artistique, oyoki yango ndenge bagénérique toyebi bandibu ya bawata, oyoki vraiment Kunzardo, oyoki makunzardo ndenge nini nde oyebaka Kunzardo vraiment, oyoki ndeni na générique oyo abeti? Mamu na oloba ezotala mama kokoche ekocheleli ekocheleli elaka moko te. Kunzardo mpe lote. Ndeko na biso aza na une très belle voix, ozwa te, c'est un animateur moko ya qualité, mais ekoceli ne ekendeli yango, ekoceli wana mpo na nga te, mais mpo na bato. Nga na otala sondage na le 31 oyo, oyebi kaka ti biso fete na biso na Nairobi, kote ba Francis Louis ya grand prêtre, kote ba Blanchard Londole grand prêtre, ba José Kabeya. Nazoyeka bouteille na nga kaka ya Sky, nabwaki wana, nazokata, naotambola kaka, nasiyonaka, nayoka na babaffle nini naoyoka. En tout cas, ntango nazolekaleka, biso kutu tozosota deya baniveau, toya bacatégorie wana te. Namoni bandeko mosusu mpena, ça va. Banani? Ndeko na biso Matete wana pembe, le nom ça m'échappe, le nom ça m'échappe. Mundibu? Ouais. Ka ye. Je crois nayoki nini ebeta, namoni bato bazobina, et puis voilà. Nga loba na vérité, namoni ebeta, oui, bato bazobina, et puis voilà. Kunzardo ma travaille te. Résultat, bato bango moko bayoka. Programme ya groupe, le disque sort quand? Po déjà tomoni générique bobwaki kaka danse babos, ma toyebi te album ebima quand, po tozela on a 200, tomoni ka générique. Album na biso ndenge eza boye, eza album moko tozokana mpena février eleka te. Si tokota ba Saint Valentin, tozobwakela bino déjà plan. Si tozokota ba Saint Valentin, bozozwa déjà bafautif, bozozwa mpena baintégralité, bamanix, bozozwa lokwa nsembo, lokwa jugement. Tala jugement na ebimi te, clip te, maquette mo bayibaka boye. Bayi bayibi nyonso, trois chansons, hein, trois Sanga soki bolingo esili ye moni ezokanga sans promo nani ebimi te, kaka oyo do badodaki ya bapirate, piraterie nayo ezosola. Marcos, nangi nayeba nano oyo bozwi soki trophée, soki ya nini, trophée bozwi ya nzembo nini? Ya meilleur clip ya Tuchezi, nzembo tosala na Kimani. Yango nazofélicité sous patron na nga ane moko abendi trois plans. Trois plans ndeni? Trois plans ko abimaki meilleur artiste ya rumba. Boyebi, devant bato tu batiaki, bato tu oyo bagangelaka rumba, le padre moto atetaki yango. Ozo comprendre oyo toti kobeta sikoyo, le padre azwi nzombo le soir ya clip vidéo, meilleur clip vidéo Afrique centrale, oyo basala featuring na Kimani, Tuchezi. De esalinga bien moko mpo eza parmi banzembo nga na presta nzembo wana, nzembo wana donc nzembo na ngai. Yo moto obeta yango? Nzembo le padre. Tika olelisa Sankara. Yoka nga na oloba, kotangela bakombo mokeba te, ata papa na bango kuna azoteka balondo kasi kuna na Makala, kuna na Mbanza Ngungu. Ofingaka papa bato, tade pas regret, ofinga papa na yo, ofinga papa. Te, nga nafinga papa bato te. Sika obisaka mwana mabe, nga na bino mutu olosokipe ntango mosusu na makambo. Mark House, Mark House autopaye grosse Chrysler, grosse faille, aza na Mercedes, aza mituka na misato, aza na siège afandaka, aza moto akoengage motu wana. Ozoloba na nga wana baa bato mo bakboma kodiembela biso, basala exercice nao ya kofanda ata un mois, 2 mois, batanga komba Ferre te, batala so orchestre na bango eovivre. Orchestre wana ekoma concert na bango, ekomaka kombo Ferre chair de poule. Bafanda mpena 2 mois, 2 mois moko tokipe nao te, totala nao mpe soki tokokufa. Bameka te exercice wana. Nga nde na boye, naza artiste moko bien fait. Tuchezi wana, chanson wana, le padre, mélodie nabeta, le padre apesanga ngo na Angola, azobeta ngo na azopesa ngo na kati ya car. Auteur nango eza président na nga moko na kati ya car na Angola. Mélodie oyoka ngo na azopesa nga na monoko, nazwi na koti yango na portable, toyeki Kinshasa. Jour wana yebisinga maka ozela omona apesa ngo na nini, luka mélodie ekimi na presse telefone wana, telefone wana atikaki, toluka telefone, nazwaka nde presse aloba na monoko, et puis toetala yango. Presse ezalaka na texte wana na lingala, nga lokola na moswahili, yoyebi kaka. Donc presse soki apesi lingala, nga napesi yango. Napesa yango Swahili mpo après nga napesa zongoni nzembo wana ekei lelo, tala nzembo wana eye kozwa trophée. Donc bravo l'artiste le padre, mpo azomonana mpena aza motu oyo aza na art dans les sang, ça coule à force yango te, aza nango, aza nango, azotambola nango, aza na makila. Je suis avec Marc House, nous sommes arrivés presque, presque à la fin. Un mois du grec, banda mokolo nini po bozana ba palais, bo bandi rep to ba programme, ya groupe, ya sheta. Ezaka na pena kombo te. Kombo ya tokesa Michael Jackson, kombo na nani? Ezala te? Ya Bob Marley. Kombo ezala te? Ba Jules. Bino bobi otricha bato te, bolanda ba featuring te, mais tout tout geste azo nzembo oloba ezalaki featuring na mise mo ya mboka ya Congo te. Te, featuring. Ekangi na bino, ekangi kaka bino. Non, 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 non. Toti kobeta. Tobeta na Jim Artist. Ozo comprendre? Eza biloko moko bato balingaka kofaire croire bato featuring eza kaka na fo oyemba na moto ya libanda, mpo toanda oyemba na bafe Al Pacino mpe ya son âme, mama na dio vie nsima oko abengaki président nanga le padre président na nzembo na ye na biso ekanga Dudu Kopa ya Brazzaville, bayemba na Terre Sacrée, mais dega ayemba na sere na biso Mege 30, hein? Na Terre Sacrée lisu ya mibale na biso mama na fite esala makambo nango. Bato balingaka kocroire ke mo fit loko eza na anglais, donc il faut luka américain mo libanda. Sikoyo toseka, tobi oh, tolingaka yango teka mpo tosala, bazomona yango ti yango moni banda mpe lisolo bafiti ebanda. Le padre nano abenga mutu fiti te. Toya bato moko tomene album na biso sans kozwa coup de pouce ya libanda. Bato batiango nano na mutu, bato mosusu bazwi bainfluence kaka soki nini, il faut mutu nabengaki ngandi mpo influence disque bando banda carrière eyaki ngandi fo ya yo moko oza sur na yo te. Biso toza ndenge wana te, tobeti baalbum na biso, tozomona 10e année mo sans featuring ya kobenga mutu. Yango bokomprenaka te, feat oyo tolobaka tosala te eza parce que na badisque na biso nyonso nao tobenga mutu te aye libanda featuring, c'est ça. Mais le padre aza sollicité, bato bazobenga ye ndakenda kotia bato bapoa ya biso. Soki eza ya boye, biso toyeli kotia poa, mais bato bazobengaka bato. Et puis ntango obenge mutu, il faut ezala featuring moko, ezala mwa diyo wana, ezala kitoko. Omoni bato basalaka mpona kobenga, so nabengi moto ya libanda esanga danger, baomona moto wana camarade na nga, ah, ya kopeka kuna banani te, ok, producteur apele mbongo kaka po yeba. Siko bazomaske, babenga bango baimpressionniste, bazoimpressionne bato. Mais babenga bino bacomplexe. Te, biso toza bacomplexe te, mpo motu soki asala na ndimi te. Bato babenga bafeaturing, so ake kuna oganga mikolo nga na ye mena congolais moko, américain moko azoganga na miso bayambi ete ou bien soki eza bazwa bainterview na bango, bamonake non, artiste mona abengana bande epa na bango, azomona danger ndenge ayemba na artiste congolais. C'est la bassesse. Okosala yango, c'est bon. Et puis faut kozela boyoka résultat nango. Ebele bando oganga ba international ke États-Unis na concert, ni mundele moko aza ta na salle, bato mangala tia boye, bato toke boye, epesi sikoyo différence na bafestival babengisaka bino, mpo festival oyo ya bato baya kotala basala na bango, omoni bamindele ebele. Ale sikoyo yo moko fo tala songa mpena nakomi otie libaya, omoni mindele na mindele wana, tobeteli yo mpena wi, okomi international. So bato mangala kaka bazoya, eza défaut moko bacongolais. So moto aotanga de aosala médecine, tokoma obenga bakaka oh docteur, okoma docteur. Moto abandi obeta saki, akomi champion. Moto abandi judo, mayesu, ah, oza nano na ceinture blanche. Ozo comprendre yango? Le padre alobaka jamais on envie le petit, banviara bagrand. Mais lelo molekeli nga, basali classement ya millionnaire, batie Ferre te. Basali classement lelo mo ya bamillionnaire, batie Ferre te. Basali su mosusu, balobi lelo soki par exemple Kofi aza te, totika na Fabregas na Héritier, batie suka Ferre te. So Kofi aza te, batie Fally. So Fally aza te, otika na Fabregas na Héritier, batie ka Ferre te. Na baferaka na ranki na bajuge wana, bata jury. Biso sikoyo tozwaka temps ya kosala bacommission moko de soutien moko te, mpo basalaka biso banini. Biso tolaka bata art. Président na biso jiba abe sapelote. Obongisi? Wana président biso tolala mambene te. Bana mama bilamba. Créa biso tu ndenge wana. Père ya Wenge si ye te, aza roi, omona te na Zénith alata couronne ya baroi, donc ye sa majesté. Oh, wana père, wana père ya clan Wenge, papa na biso tu nde bakalaka wana. Na Master Ventone. Mokulu obi. Master Ventone. Nga naoloba makambo ya roi, naoloba te baprince ube, naoloba soki ya baprince te, naoloba roi, naotoloba lisolo moto alata mpena na couronne na mutu. Marc, rep ebandaka. Donc rep ndenge eza boye, rep ezobanda la semaine suivante. Yoyebi ka semaine ayele ya babonne année oyo, bato bakotise mwa whisky, mwa banini, faut baluka moyen babimisa na basky yango, bazonga calme comme ça. La semaine suivante déjà. Tozobanda déjà mosala comme se doit na inde 3 kaka kote kaka toza mosika te na Delgado oyo eza mabele Marc House abotama mwana Kasavubu omoni kaka toya kota ba Freddy Boluko ba Bilis Machoko na Belgique. Donc toza zaza na mabele quoi. Donc ça se passe na ndenge ya mabele quoi. Nala toujours na mabele na nga eya butu eya moi, donc nala toujours na mabele. Programme na nga esi travaux ezobanda semaine suivante, nayebisi yo. En plus toutaki Kenya, place outa ozala na Général Def Defao, bilamba apesi nga na clip. En tout cas bato mosusu baoya kofunda nga siko bien bien mpo bilamba ya babilamba oyo ba soi-disant ba soi-disant baboss balata ye babilamba wana, apesi nga bapelepele moko. Bokomona yango, bomona yango nde Général Def asali tricage oyo. Eza kaka keno bilamba oyo eza na série wana, yango bapesi maka osalata na baclip nango. Bakamwa te, nalaki coaché par Général Defao, donc grand sapeur de tous les temps. Donc na minute oyo ndombo nga nayaki boye, abebi nanga memela babi ndombe mpe baforme, memela kamenga mpe baforme, memela mpe mbwa kanda nomona nga na coffre na bilamba na bango. Soki obengi alo kingandi, a tinda bureau, donc naloka motu moko ya DHL azodépose baplan bonga mo bambadi ya kuna. Nous sommes arrivés presque à la fin, Marc House. Pour la dédicace de ma meilleure fois, tout le Freddy Makola, Marc House. Ba meilleur vœu nanga, nazoyebisa nanu bafanatike oyo tu balingaka biso. Marc House aza na nzembo moko atie na kati, Fautif, chanson nayembeli trois personnes, donc Berado le prince. Trois personnes? Oui. Trois personnes. Yo ozomona mituka ezokɔtama, ozotuna trois personnes, ozomona te force na yo nango. Otemela na guitariste nini na Congo awa? Otemisaka neti na nani? Baokese tu wana, bango nde tu baza wana. Bomoni barubrique baloba po ani mpona jalousie ti oboye eyebetaka te, esekisanga, ça fait de la buzz. Oyo bandoka pepe kale ala na pota ya sala okolo oyo babesi mpo bakoselaka bagrand. Sikoyo nde biso toza mpe babengaka yango wana, elakisaka moto aza légende, aza likolo. Fo batongaka yo discussion ezalaka na bachateau rouge. Ah, diesola ye wana discussion na bapolidor lofaka fandi wana ne maître dipirol shungura, tout ça, tout ça, débat fo ezalaka. Un artiste akoleka inaperçu te. Ne Marc, il n'a jamais aleka jamais inaperçu na makambo na nga. Tuna sala nde bomona nzembo na nga na obaki Gloire Olangi. So nzembo na nga esimbi te, okokuta nga na midiembiki, bokotala nga na Molière kena makolo. Bolukaka bavi, bokozwa yango, bosisa yango oyo kamena, bosisa yango na bafi, okokuta nga na otepatepa na nzete. Donc nayebi eloko nga nasalaki. Bazela Fautif, bakoyoka mpena Blaise Lomingo fashion carré, bayoka Berado le prince de Zamunda, papa na Warren milliardaire en euro, bakoyoka mpena keno Nechapine du plein de grâce, bakoyoka eloko nini nga na sele na kati. Mais faut yoka façon mpe le padre ayembi Fautif. Non, laisse tomber. Donc leader na ngai ayembi nzembo na ngai mpena na motema moko. Abi non, namikumisi te, o fidèle fidèle te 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 te, yaka motu oyo totambolaka na kobanga constitution, mibeko ya mboka. Yango moni banda tozala, toza mpe tokozalaka kaka po toyebi kotosa mibeko ndenge esengi etambola na orchestre. Lelo soki otali ngo, kosentir mpena motu oyo mpena awumeli mpena na le padre. Babra oyo eyalaka boye te, eyalaka ta moke. Okanga fere na kisi makasi. Moke bro, eyalaka ta moke. Ta lelo maboko eboti misuni, mituka ekomi ebele, toyaka bapieton, toyaka na eloko te. Ozo comprendre, elakisa mpena ke non, soki ofandi pembeni na le padre, vraiment ozala enrichi, pas seulement artistiquement, et puis ozala na buzz. Toza na buzz, eloko ebonga baartiste ebele. Omona baartiste ata komemi bango wapi, baobenga bango bamadesu, bamadesu akan. Artiste bamemi ye wapi, azobelaka te mobesu ndenge ata motuka yimbapala, nkombo na nkombo eza te. Il faut ya na photo Gloria ngai abeta eva nani taku ngai yo ta yo. Donc il faut oleka, fo bato bazobelela moto, bayeba yango ndenge wana ndeti Marc House ndenge aza boye. Donc namilobi te, mais nga mo nayebi nazanga bato mpe bayebi Marc House aza nani. Nazo remercier Mami Bongese vraiment makasi, Mami Bongese, Motema ya Papi Nkumu, Papi Nkumu na Belgique. Bato mosusu bilamba me balobela yango te, bamelama biloko moko atindeli nga mpona clip. Nayoki somo ezobundisa biloko ya Général Defort apia nga mpona clip na tele. Mpe boye nde mama na nga mokili makambo tosuki wana. Mabanga mpona émission esila. Donc mabanga kutu eya te, ya baveu. Ntango ezalaka mabanga, ezali ntango tozalaka libanda systématique. Sikoyo toza ntango bavœux. Mark House, premièrement, azopesa bavœux na ye. Bato babe meilleur vœu de prospérité, hein, de longévité. Ya mpe ya koluka kimia na bato. Nga nazopesa nano ya santé, mposo santé eza bien te. Gloire Olango, otiela biso baneti wana, otieli biso te. Otongo bana otiela biso bamontre ne te na bagalaxie na wana maboko osimba te. Donc tobanda no na santé. Tant tomona santé eza très bonne, faut toremercie no Nzambe, ye moto apesaka sikoyo santé pene ezala bien. Toremercie bato ebele. Tozo passe année moko mpenza ya somo. Bamari misamu bakei, bapapa Oyemba bakei. Donc nayebisa yo, bato ebele bakufi mpena ya makasi. Ve na biso ya RTC, réalisateur, ve na biso Kano Jingoi, donc vie die. Donc président Soni Sadak Selemani, donc cellulaire. Nayebisa yo, masalanga animateur cellulaire. Donc nayebi so année uti oleka ezalaki na tempête moko ya makasi, epikoli na baracine pivotante, hein? Oyebi racine pivotante? Toleka kaka, tika toleka. Epikoli bato ebele, babaoba bakei. Mais ntango omoni biso tokangaki mo baétape moko, tokoti 17e rue mpo nzela eza molai, esenga change quartier ti. Donc nkumu tata Nzakomba, bamerci ya trop no kotinga. Et puis ntango 0 heure ebetaki, obikela kitaki mpena kiti na Chrysler, na tiki yango na bio ezalaka te. Yo eya biloko mona otikela babebe, la mienne bébé fraise, bana na ngai bazala nango. Mais nafukamaki mpenza, nafukamaki, nasambela Nzambe, nakiti mpenza, na bandi mpena kobondela Nzambe. En tout cas, Nzambe okomisi ngai année oyo toperdre bato ya minene ebele. Kota suka mpena mpe na biso Ladi Luya, donc akelowa nzombo le soir ya makambo yango ya motema. Oloba likambo yango. Suka neti akufi mpo tokota année ya nini ne selon nga classe na bavie kalo. Donc esali mpasi mingi. Et puis année wana bamark House bale na bamakala. Et puis voilà, eza bamama moko commun, eza mama moko commun esangani na bamark House oyo eswa bato masolo, eswaki bato na 2016. C'est bon, toye 2007, inchallah Dieu va nous protéger comme il a souvent l'habitude de le faire. Inch'Allah, amen. Nazopesa ba merveille na nga na Mamari Makese, maman abotela biso président. Président na biso oyo toalaka na ye. Donc Mamari en direct de Paris, napesi yo mbote. Napesi yo ba meilleur vœux na yo de prospérité, de longévité, ya santé. Et puis voilà, nakobosana te ya Thierry Gola. Ya Thierry, papa Kulutu, tomesana kobenge bongo. Ya yo yango wana napesi grand prêtre Orly Gola, grand prêtre. Donc papa Kulutu lisusu Orly Gola, napesi mbote. Bioniki Kachabala, koko duki ya bakoko, bameilleur vœux. Meilleur vœux na ngai nakopesa na Berado, le prince des Amunda, milliardaire en euro, papa na Warren. Donc ye ayebi place ndenge makambo ekumbanaka na ndenge tokumbelaka na ye, le prince des Amunda. Nakobosana te ya dada Ngwabana, Babrazzaville babenge Ngwabana. Ngwabana, il était comment? Donc ye bazobenge ndenge wana, bakongola ngambu. Merci mpona koli oyo eyaki ya ntinene ya biloko ya mosala, bamédiateur, bacordaire. Nayebisa yo, nayebi so bacapodastre, biloko mwa ndenge wana, baeffet. Donc ese pa Diesola kuna kala te, so na longwa nake pa Diesola Made in London, que je salue, napesi ye mbote, azolanda biso. Nakopesa bameilleur vœux na nga na Falon Boniato, mama na Hervego en direct de Paris, azokotala maka na mosika. Gloire Olangi, mutu na yo. Falon, napesi mbote, ma copine. Boniato ya Falon, napesi ye bambote. Ye babenge mama na Hervego. Lobelo te, naloba te. Donc napesi ye mbote na bebe na ye esika aza kuna na mosika. Donc c'est bon quoi. Et puis naso remercier Nechapine du plein de grâce. Nayebi so mikolo oyo donc nayebi te naloba nini mpona mwana mobali oyo Nechapine plein de grâce. Donc en direct de Panama, azolanda nga kaka nde tosololaki. Pindile pindile ya banesha, ye azalaka mwa lipasa ya Magloire Mpanda Panda, ye azalaka wana. Et puis nakobosana te Guilain Ndongala oyo tosalaki ne vol moko. Guilain Ndongala, bambote ya trop. Et puis nazo remercier lisusu Blaise Lomingo Fashion en direct de Lyon, grand prêtre oyo azoforme petit na ye mikolo, Jaki Lomingo, azokɔta na cour de grand. Makambo efungama, esala bien na États-Unis. Lucien Ngwani na New York. Garçon Bogar forme oyo wapi na mosolo à partir ya New York Lucien Ngwani Joël Keti na Chicago nazopesa mbote na Alain Zola Los Angeles babi koli otindaki wana eyaki ekangami na France benga Dio Zola mpo afuza yango ye ezosenga bango ebele ebele timba Alain Zola rapidité mpo kala mingi te fautif bazokalinga yango euh, ebima déjà sur le terrain na koremercier Kosa Diomi ya Metiol Kosa couleur mpe aza Metiol aza na Paris avec toute sa famille et puis nazo remixer Kosa Diomi ya Metiol nakobosana te Zéphiro Lukoki ba condoléances toza na pasi tozokabola na yo Zéphiro Lukoki na Bundes donc euh, on est ensemble avec toi donc euh, makambo tout tokumisaka nzambe moto apermetaka mettre temps mpe ya circonstance nalobi boye mpo tokaboli mawa na Zéphiro Lukoki de Bundes et puis nakobosana te na belgique awa karim ma copine ah, yatunaka na likambo yatunaka gloria bongi gloria baby akomona ah, baloka mwana ifasiki te nabi bon lilala moko ebebisa balala ebele ntango mosusu aki okota na panier moko boye elingi ebebise me ye lokola ki ifasiki na ye asalela yango ifasisienne omona ere moko mpe azongaka na ye azongi ti osengaka te invité nini oyambi mpo décortiquer na ndenge ya intellectuel ozo comprendre nde topanzi nga na olangi awa esali awa karim kitoko awa karim na bela yo yebi ndenge ezalaka nazo remercier joël keti eh, et puis eric ndesebane kenzo merci mpo na koli yebisa grand frère mark aoz aza reconnaissant na oyo tu wana basali mpo na nga donc nayebi te so nakoloba ndenge nini na oyo basali mpo na nga mpo eh, bayebi so bakombo eza ebele awa nayebi so fale normalement napesa bave na bato oyo basouhaite nga bave donc nzambe aza juste nazopesa na bave na ngai nayebi te nabanda na nani nasuka na nani mpo nayebi to eh, nayebisa ye bango vraiment cette fois-ci mais bakombo nazomona awa eric osebande on comprendre la vie continue ka ye monde aloba epuis napesi mbote na gautier Gauthier Osebande grand prêtre kaka ata Gauthier Osebande na faye nanga baotinda koli wana nima ah garçon wana alingaka ye oyoki fona tiele mwa 30 kilo moko oh, à l'occasion de rien eh, Gauthier pena donc euh, grand prêtre Gauthier napesi yo bambote ya trop nazo remercier papi nkumu motema ya mami bongese na Belgique na ndenge asimbi nga lisusu mpona coutreme ya champ na nga bave na yo esika ozali bave na nga na francis bozo na international et puis pasteur padou mpeti moto na nzambe aza na paris napesi ye bambote donc d'ici peu de temps mpe azokita na ye abeta na ye ba 2 3 jours akiti na ye masasa donc esala bien polydor lofaka lofarcation maître dipiron shungura sungule donc euh, bosani lisolo aloja te donc euh, nazo remercier guinéen soumaidi donc euh, napesi mpe masa wana mbote partir ya mikili kuna bazotala nga et puis na gloire olangi na remercie makasi ndenge oya kotala nga esali nga vraiment bien Raoul Mashupe zelo oyoka album obenga ngai yo moko donc natiki yo na maboko ya nsembo album ebima Raoul Mashupe na Tokyo. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin. C'était là une émission spéciale avec Marc Kaouz, artiste, directeur artistique de groupe de Fé Richard de Poule, Motoyambo, Jésus de Nuance. Nous sommes arrivés à la fin. Je dis merci à Franck Stemay. Je dis merci à Janine Kazola, à Franck Stemay, pourquoi pas aussi Maëlle, qui était derrière, derrière la caméra. Merci à Grâce à Kwanza de la part de Maëlle. Merci à l'homme idéal, l'ingénieur du banque Gauthier Mascotte. Sans oublier Willy Moucheni, le véritable code. Code, Willy Moucheni. Pourquoi pas aussi à Mme Misé Bamtema, tous Pépélé Mbetolo, Maloris, la Congolaise maman. Nabosani te osusu, Babi Janis Tachonga Mputu, Yanita Sita, eh, Banga Muturi, Moninga Bata Jean-Marc Ondita. Merci Nayo. Merci aussi à le New Star Congolaise, mon vie. On est ensemble, Nabosana te. Tante Mireille, vraiment, je t'aime beaucoup. Serge Vemba, Gelor Vemba Bouba, Sangengo, on a quatre à Paris, je confirme. Merci aussi à Francis Malumba, le roi, c'est Kula Maya Lobo, Elvis Galaxy, Totika Bayuma, Ba René, Bana Ba Bayuma, Ba Bateke Ba Bayuma. Merci aussi à na Jojo Ngonda Imen, Jojo Ngonda, mon grand frère, Jojo Ngonda Imen Moke, merci Nayo, vraiment la taille avantageuse, merci, ba papa Nathan. Nous sommes arrivés à la fin, on se retrouve prochainement avec Bosa les amis de 1 et 3. Les amis de 1 et 3, les amis de 1 et 3. Baza butu ya moi. Inda rara so ba baza to ba royi ba biso te so ba baza to to ya ba tolonga ba ina po ba baza. On se retrouve prochainement ba to ba finga rabo continuer au finga. O ba linga so continuer ka ko linga. Et ça appelle Et ça appelle l'autre. Merci à la prochaine. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! Soki olingi ozwa information. Bas Marandura.